diabète lomba auto benga point pour soko sengi no rejoindre alors biso senga diabète mais to na kiso sko to sengi guérison ya on to sengi diabète wana erzoa bano nango donc ya oso ko melia zo raizo vraiment ko si ça diabète ko ramener vraiment donc la sebana yo ba la glycémie non va normal donc diabète on a sur la très bien ya misa ça a tout la vitamine complète autre loba qui la vitamine abiso les nzete ils ont reçu les nzete mais la vitamine donc on va sur meli yango morphologiquement ba tso ba mo la vitamine au mona ke lié manzoto et puis lié ça makasi bato ba ki perte appétit à partir de vitamine ba lié makasi ils ont vitamine on est comme ça vitamine sur vitamine yango mais on a vitamine C vitamine lié à combler ça vitamine complet ils ont la vitamine da mozangi lié pas dans la vitamine tika longola chapeau pour mon ngamo vitamine ta matama na ne komi et grâce à vitamine pour la damarali c'est qui pour la vitamine à vie goza des fois good hein on dirait avec la caméra mais la raya tout continue ah tout ça la kimanu oyo ils a kisi ils a antibiotique même à casse non pour la mine ok ba to balela la mine donc hier à to banda par mine peut être un titre d'objectif et puis activité l'estomac donc asungara ma casse pour la mine très bien donc na batanini kasha na bitu donc tige directif n'est pas tu dans la première tige directif ah ok yenda sunga sikoyo na nyoso wana na corona parce qu'il y a un peu de tige directif oui corona to yeb sabino to expliquer place wana oui mais yeb a important na ok importance na oui oyo donc corona maladie ya moke obanga no kututé oyo to yana des premier type de diabète donc on a un diabète tout l'homme auto suka na diabète ok donc so un diabétique par la biso il faut au wana aza obligé ko mela au pas obligé ko mela ok le erdo mela tous les deux a yenem to a oyeba ndeni ni de ko betere ne yem to ko benga biso ya ko lo mingi zate donc diabète yango très bien alors tu continuer au squeeze au landezani pour non mon kama song oui toi na kama song eza mi balé oyo eza ya ko pakola donc na ba o bazana ba douleur nzoto ba kama song ya ko pakola o kama song oyo so va ça normalement victime donc ya on va ça la plus pour commencer donc n'importe quelle douleur faut dans nzoto nzoto e ko sunga makasi na libumuté na longité ok mais na place no eza na mukuwa na poitrine na makolo na maboko na bani sine to continuer la rata biso to continuer la bato ya rhumatisme bani donc oyo vraiment pour na bango eza bien ok oyo sikoyo oyo eza ko pakola alors ya mibale na eza oyo sikoyo ya komela oyo eza kan kamasongo ya komela lisusu donc oyo eza ka ko pakola oyo changu mwana njili oyebi yango bien que JB service eza agence ya mwana njili mwana changu mais ozo sazade otinaka ba colis na ba chance moko boye banotina colis mona 2004 ti lelo na 2019 colis mo yate oyebi ke ti lelo eza na passe agence eza ka moko on a chama na njili na Sainte-Thérèse JB service ngamo na confirmer ngo po tini diko li 10 ans c'est commis et puis les autres les commenter mbala moko papa ni les akule deseo donc c'est aussi une magasin JB service et ça kaka on est ça oh mais ça ce soir uzanga kuibe jadi wewe mbimba JB service soko kena Brazzaville et ça la carte ya Brazza bona batu bakamata biloko na bango na Brazzaville précisément et ça à côté ya aéroport ya Maya derrière mo kuza wana ya football odinte maman odinte ayenzi la moko na biloko maman dit oui na yenzi la mona biloko to koma elobi to za a pona vino to sa musala pona vino anja munderite ndele mutu mwindo azali congolais lokula yo na ngai azali mutu mwindu me makila mundele José Bayila yango moni JB service mikolo ibatu bazo lubaka leka papa j'avais entendu et j'ai vu. Félicitations à Congo Congo TV. Raph Ngindou, félicitations pour la promotion, c'est la rapport d'artiste. Que Dieu te bénisse. À qu'on n'ait pas demandé, il n'y a rien en face. Suivez Congo Promo TV avec le PDG Raph Ngindou. Nanenga mabete Congo Promo Raph Ngindou. Boga, en tout cas, félicitations, merci Sito et Oumela. Raph Ngindou, le présentateur la force créative Congo Promo. Congo Boroto, ça n'a pas militaire la Congo Promo. Et faites comme moi, allez voir
Congo Promo, tv5.com. Donc au nom de Jésus-Christ, nous bénissons le Congo Promo. Avec Raf Ngini, Congo Promo ne tombera jamais. Piccolo Congo Promo nde. Ouais, Balobi Raf Ngini. Congo Promo toujours, grande puissance. Comment Congo Promo qui torcos net in a film. Congo Promo babundana nango. Raf Ngini. Congo Promo. Bonjour à tous nos amis qui nous suivent de partout à travers le monde. C'est un grand plaisir pour nous de vous retrouver encore dans le cadre de votre émission Réalité Plus, là où nous traitons de sujets liés au vécu quotidien des Congolais en général et de Kinois en particulier. Nous sommes venus ici à Seimba voir un savant congolais. Il faut qu'on se le dise parce que c'est vrai. Il faut qu'il y a temps où le monde est à traverser. Il y a beaucoup de gens qui sont épelés, mais qui sont à cause de Covid-19. Ils sont la maladie de mais il y a des millions de milliards. Mais à travers sagesse, à travers intelligence, de milliers de personnes. Alors, c'est un savant congolais. Pourquoi on savant? Beaucoup découvrir ensemble l'abisso comme on a Papa Gouza, Aza en équipe naïe, tout le là, Vieux Gouza, Mbote. Boni, sentez-vous bien? Madame. Alors, d'abord, Babenga Kayo, Vieux Gouza, pour Nanine. Babenga Kanga Vieux Gouza, Kombo, Bapesanga Yango na ranke, na balabala Oswe, na direction et na stade ya Tata Raphaël, bona Fwanda Kakuna, bona Makabunanga. Naza kuyamba bavie, bagarso, bafille, bamama, na masolo oyo ya baposa na bango, na santé, na kodia, na komela, yoso, baza kodia résultat, na conclusion. Ayango wana baye ko sirinomenga Vieux Gouza quartier. Nga kombo na pota mandeto honoré. Malombwa seti ya ndongo. Wala botami na Mbanza Ngungwa? Na botama na Mbanza Nsundi Nord. Na nzela oye kendeke na zongo. Bifikasyon eza na inkisipo ya konongo na prince ya Kideyo Matadi. Na komi na inkisi. Nde na Kisantu. Nde ozi bifikasyon. Oke na nzela oye kendeke na zongo. Okosala 9 km okomi pa. Eza groupe ma. Pai na potama na Mbanza Nsundi no me mboka oyo ya mama nanga nde na kititi na Mbanza Ngungu. Très bien. Alors, je crois que bonjour à précision par rapport ici à Vieux Gouza Botama. Mais Vieux Gouza, Babenga Kayo savant congolais na misala mine nozo sala. Spécialité na yo zanini tant que savant congolais. Kombo ya sava, esa teke bantu mwindu pati basinomanga yango tie. Nga bapokola nga mingi na bamupe. Makambo ezalaki, na Mbanza Ngungu ne sika na bandela classe. Me, mokolo ya liboso nga na koti na classe, tofandi boye na baba, sikoyo. Maître alingi abanda kote, maître kombo ne Lutumba Camille. Kombo il a eu basare ko bengela ya fie maître Deka. Après alingi abanda kote ngana dali. Oyo to kwanda kina yeba moko la liboto wana to yeba na kikutu ba kombo te piso bana class. Mais auto fwanda ki ba moko. Alobi maître, auto fwani na ya adali na ye. Maître alobi la musaye bana mutinga. Et maître tango apandika kote nga na dali liso. Orgeza na yeli nzambe. Sikoyo makambo maître aza koteya nga nazo lota ngona ndo tangu maître asirisi koteya maître alongwe kuna na tableau ayeti epa nga na fana alobi eyo mwana badamu singa nasalaki baboko na fane na ngapo nazo tala yo mwana yo oye kosala nini awo na classe baningano baye na classe baza yo kama kamungana koteya eyo dadi makambonga te soko ya nulango te na pesa piniso mine ngana zote na yaka sima nango na mona kaka lokola ba simbinga na lopoko ba tombo linga na tele
lokola basiminga na mokongo boy batindikenga na bandiko kende tina tableau namona babalulinga boy natali epai bango bazali nsima nango natala lokola basiminga na monoko na yanoli makambo nyonso maître Camille ateyaki ata point ezangaki te ta virgule ezangaki te bakamwe mwana oyo mwana nsima nango mokolo ya liboso wana mokolo ya mibale toya na classe ndenge moko ya misato ndenge moko ya mine ndenge moko ya mitano ndenge moko ya motoba ndenge oya sambo maître abanga lopite mwana oyo akopenda mindondo ake koyebisa yango na père supérieur komone Louis Philippard Ugwalo wana tambeli nazanenu mwana azamba witambo nsima nango père supérieur mwana aza kuna na classe nanga aza koopere lokola epai lokola miracle ndenge ni ngati yangu naza kote halali me soki nasilisi kote bodamusi ye ntango bokotuna ye akoyanula makambo nyonso nga na te c'est vrai aza kolala solo to aza kozala mpenza na pongi nebo kende ozwa ye yaka na ye awa na biro maître aye kozwa nga toke na biro ezalaki okiti ya ye pere na kati mesa kuna bakiti mibale oyo azali koyambela bapaya alobi bofwanda tofwanda atalinga banda motuti makolo atali tomonaka aseki ntango aseki liloba liboso ebimaki na monoko ya pere Louis Philippard yango maître Camille yo otangi mingi oza diplômé na Tumba na mission Tumba kasi ozoyeba makambo eza na mwana ebo batangi te bakoyeba nini aye kolanda maître Camille nzambe azali soki apesi bino likapu ye alingi biloko nyonso akela asalisaka mpe yango kasi soki apesi bino likapu na epai na bino soki bobebisa yango abotolaka soki abotolaki opesa mosika bino akamati punition aremplace bino aye kolanda boye maître Camille yo neno mati na camion te maître Camille arépondre boye te Camille eloko esalisaka biso ebikisaka biso ata olingi okende mosika soko mati na camion okoma nyonso ata olingi omema biloko oyo komema na motu te Camille akomema biloko na yo motu okomi alobi te oyo asala camion adécouvrir camion mundele to mwindu maître Camille arépondre alobi te mundele eske esalisaka bato mwindu te esalisaka biso nyonso bayingi mindele tututu alobi te po sikoyo maître Camille nakoyebisa mwana oyo apportama les célèbres savants antiquité génie homme de science chercheur général akojoue parole na domaine nyonso ya monde oyo eza komona me namoni ke bino bayindu bokobebisaka likambo oyo zambi akosiki me biso bamupe banda lelo biso bato bamupe bisa bato tukosoutenir te kobotola ye ngande babokolanga mingi na bamu yango nde mpe batambusa oyo na monde entier na bapays ebele bapays nini na bapays nini ava toleka na eloko mosusu yango wana bamindele bamupe baveninga te baallemagne te bafrance te banini tututu bamupe. Très bien. Alors je crois qu'il y a une précision boyoki vieux gozesi ko ba pesere kombo ya savant congolais. Alors par rapport il y a maintenant tant que chercheur biloko nini yo so sali déjà tant que chercheur depuis que bandi ba activité na yo tant que chercheur ibse fito yeba biloko nga natali nasanti na préfet d'invention oyo nazwa na leta na période oyo nani ya ministre Bayona asalaki ministre de recherche scientifique qui baye comité na ministre de justice ntango nazwaki préfet wana baproposaki fond po bapesanga motere esalema mais esika bamite mese Bayona na ministère ya justice sikoyo oyo aremplaceki wana mbongo wana adetourne
omoni ndenge makambo motere yaki zeta ti sikoyo mais ye bakenda koloba proverbe moko balobaka yango na kikongo tina mangala ti mabio boyo baza na kingo mayaka to basheni ya kodata ezalaka te baza na bakingo te mayaka na basheni ya oro ya diame ya ezali me yango likambo moko yo soki tango meseba yo nazalaki soki ezalaka ti sikoyo nde Congo oyo nde esi ekomi pays moko bien développé. Très bien. Alors Vieux Goza, le col à Mikolo et le réseau Tungisa tu belé la monde de la makambo à santé. Tolingi d'abord toeba malade nini parce que on a ezaki par rapport à monteur bien que Bayonne zaki ministre de la recherche scientifique à l'époque où Ndimaka bimisa misolo mais va détourner qui tant va changer poste mais lelo tout son nom na ndenge ya lelo yo ozo traiter malade nini parce que ba image no etamboli partout à travers le monde na 4 coins du monde ba bengaka tous les jours au ba osomba ba kisina yo même ba mindele ba ondimi ba kisina yo mais ce que tolingi toeba malade nini oyo Vieux Goza za ko traiter et puis on traiter on a bakisi nini yebisa biso toyeba bakisi yanga ndenge esalemaka esamba nani teke nazwa produit ya bapays mosusu te produit pire congolais otango bankoko bazalaki ndenge nenu bayete mais bazalaki mara bazalaki mpe kobela mais soki abeli bazalaki kose traite na baproduit babiloko oyo abiso mbokwa po nzambe akela mokili pai ne pai atia biloko ya kolia atia biloko ya komela atia biloko ya kolata atia biloko ya sante nde yango nanga bakisi nanga nazwaka nani te nazwaka baproduit ya bapays mosusu te mais ya pays ya biso mpona yebi te baproduit oyo ya biso eza très puissant wana ozwaka na zamba na zamba na sobe na bamali na bavale nde esika nazwaka biloko ntango ozwi yango eza mpo bikisa bamaladi nini yebisa biso nano mpo bato bayeba bakisi oyo yanga eza kobikisa badiabete baprostate bashose batuberculose bacancer batension bamaladi ya ndeke bamaladi ya pongi aide mémoire nayokaka aide mémoire eza mpona bato ya liboma bato ya perte mémoire bakoma kizobazoba yango wana ebongo basi oyo babotaka te bahemoroïde parce ezoderange mpe bato ebele bato bana baproblème ya kobota bamakambo wana tu osalisaka yango mpe basi kisi wana oyo ebotisaka basi kombo yango vitatrice mais kisi wana emelaka mibali te eza pana ezali ya bana mibali oyo ebotisaka bango babengaka yango force masculine wana ya basi mibali kaka oyo ya basi vitatrice donc soki aza na problème ya kobota soki ameli yango mwana koya ana zopo natonda na bakoko bato nazobotisa bazopesa mpe bakombo na bana nanga mais yo osala vaccin moko banda kala vaccin wana etretaka nini mpo balobi ebomaka na poison vaccin wana yebisa biso oyo vaccin nakokoloba vérité na plus court ata corona virus na vaccin wana akokombatre yango mpo makambo ekokombatre yango facilement po nani vaccin oyo makambo esalaka oza na maladie contagieuse oza na maladie incurable oza na maladie vénérienne oza na maladie mais avant obanda traité mpe pananga okomela vaccin wana mais ekoneutralize microbe ya nani wana ya maladi wana otango okolanga traitement obikinayo osalaka yango sikoyo na nini osalaka vaccin wana leloko nini matière nini osalelaka vaccin wana obandango banda kala o wana banda traitement yango wana mutu nga na traitaka po mutu soki nasali examen esili sikoyo
namoni maladi oyo eza na nzoto na ye découvrir maladi nyonso eza na nzoto na ye esilima nango secrétaire na dicté secrétaire bakisi oyo akobika nango mutu wana apre nsima nango secrétaire aza koma moko ngai nazotanga koma aza koma nsima nango soki esili ale secrétaire apesi ye vaccin oyo ezali soki mutu ameli yango omona bamosusu 2 jours 3 jours azokoka kobima te donc ebukaka nzoto makasi kosekana te ata oza na poison na nzoto na yo soki omeli vaccin kombo nango mpenza oyo ekoma vaccin me kombo nango eza na kombo nango ya mboka mponga makambo na nga nyonso nasalaka na langue étranger te makambo na nga nasalaka na français te français eza langue congolais te nasalaka na anglais te anglais eza congo nani langue ya congo te nasalaka yango na lingala na kikongo wana nde balangi na biso bapays nyonso pays d'Europe pays d'Asie pays d'Amérique basalaka makambo na bango nyonso na monoko ya mboka na bango popoali ya eloko nyonso mutu nyonso eza na monoko ya mboka na ye yango wana nga nasalaka bakisi na nga nalukaka baproduit étranger te sikoyo nakomi combine na baaméricain makambo eza koleka sikoyo baaméricain babenga bato baza bazwaka bakisi na nga na pays na Europe na Amérique na Asie na Afrique sikoyo boyo bana Amérique bo bazwa kozwa bakisi boya maladi incurable nsima nango babiki na vaccin na yo voilà mais kombo ya mboka wana olobi kombo nango ya mboka eye te ebungi bandungu wana kikongo bimbandungu na français vaccin. Alors, vieux Goza bato mosusu balobi neti yo oza na bakisi. Comment est-ce oza na Kinshasa oteka bakisi na ba mindele ba komi ko welela ngo. Ti ba américain ba ndimi ba soutenir yo na bakisi oza ko sa et puis na vaccin. Et comment ke ndenge ni ko mati et pas ba américain ba ndima yo pe ba ndima kisi na yo. Eza kisi ya bokoko kuna ya mbanza ngungu to eza kaka mayele wana nzamba pesi yo. mayele oyo nga naza de célèbre sava makambo na nga biloko na nga nyonso nadécouvraka yango mosusu na ndoto mosusu na vision omona saa na vwandi ta na telemi ta naza kolia ta naza kotolola namonaka sensation eye na nzoto ebandi to na makolo to na motu nsima nango namona epai ya bilingoli elongi lokola biloko elekani piu piu na esika bamonde ezali moko kaka te monde présent biso bato toza na nzoto nzoto omonaka eza ndako ya bomoi na molimo molimo eza na mopepe molimo ebimaka omona na ntango wana soki namoni biso wana molimo ebimi eke na monde mosusu monde eza boyo biso toza na monde présent bo toza na ndako ya nzoto bo basi bakufi balongwe na bamilimo elongwe na ndako oyo ya nzoto bapengaka yango monde passé bo bakoya kokota na banzoto monde futur na osea mpe monde moko eza kuna kombo nango Melanon Dianton mutu moko abima kuna ayaki kobima epai ya mwanda na banana oyo azalaka kuna me oyokaka hotel mangrove oyo eza na mwanda etali elembo ya bamindele batia po bayebi ke wana eza direction ya kokende na Melanon Dianton ikitina batiela hotel eza révélation mais sikoyo vieux Goza bakisi na wana ndenge ozosala bato baosomba ngo eza kaka bacongolais baafricain to eza na bamindele sikosaka ndini mpo ekende tie epa bamindele basomba yango mpe bandima yango na ndenge ozotekela bango wana makambo elekaki na États-Unis bato oyo na baafrika te poso bato basala te kobengisa yango siko baza kozwa nani conclusion te na bakisi oyo ya kuna bayoki sango na baradio balintu babandi kobenga kisi oyo ebandi kokende kuna babandi koaplike yango babiki sikoyo ntango baza kokende osalisa examen final na bahôpital
dans le laboratoire. Bah monique maladie résilie. Mais comment c'est possible maladie au bisoto l'embissa kaka ko l'embissa. Il faut qu'il y ait un régime. Si quoi régime mais ça quand était petit kala sur un régime. Pendant il est athlète quand il est. Si quoi ata muta tikali tapo nwa fikisite o kisi wanote mwanda munda myamuketika bopesa pisango bakambati bakeko traité yango na 5 laboratoire ya ba université na États-Unis ba témoigner siko makambo esadi awa kisi oya biso na basali boy basengi kisi ya batu mitano batu ya diabete batu ya prostate batu ya chose ya cancer totinga kyako ba hôpital kuna ba le docteur batu basenga l'hôpital américain voilà siko kisi wana ke tangu ke kuna ba test yango lisisi ba nani ba nani ba malade ba test ba monike okay simanango batu ba pesi na Afrique ya malade kuna moko asiatique moko européen moko ba américain 2 na 5 nani kiruan simana bango nyoso pe babiki simone makambo esali awa ba sengi ke poso na poso na tinda kapakisi oyo kokota kuna na hôpital ya États-Unis ngadobi poso na poso musala wana na kokoko eleki mune toyokana na sanza me tosito yokani na sanza oyo si ekendeki soko ke kotuna na poste na badal ne bakoyebisa ke kiki ya solo ekendeki aprende sanza kisi ebanda kokende oyo tanda miawa ise komi pe kuna kisi yango basi bazwi yango basi bazwi kisi yango déjà kuna obatu basi bazwi kisi obanani babiki ok alors tokotala yango parce qu'il faut faire sa précision de Hollande biso donc vieux gozo bozomona c'est un savon na pesa bino précision ba émission belé tout ça là bomona Hollande na internet kocha kuna ba américain nenga utikoloba wana ba ndimi ba congolais boa ko rêver na moto nza mapesi bino un savon boa ko rêver un savon na selembao mais mundele ba américain ba comprendre bandimi pour financer et puis ba qui c'est ça kolomba awa pour que ne kuna plutôt parce que ba tester na ba université na bango ba monique ils a vraiment ba vrai qui si weza kobi ki sabatu ils a ba calmante ils a ba qui moko naturel yango bandimi ba soutenir pour tout autant bola pamba te mais avant que tout on la vie goza tout en ba qui yango à travers secrétaire nae et puis tout on pour au monde pe moto akena rubuka qui si kuna hein oya zwa ba kisi na banzete kuna na zaba bazamba et puis ara na vego za tozongela yo ha tout en ba kisi alors secrétaire d'abord mbote pour ça limbula boni na vego za auto que ba 5 ans déjà na vego za alors secrétaire bino ya travail zanini yo tant que secrétaire bon secrétaire ko respecter musala non na musala na ko respecter malade to respecter malade biso que ça malade valeur siko ba kisi ndenge bo traiter ndenge bo traiter ngo tie comme consommable na bato bosala ndenge ni yebisa biso non parce que tie longa Kinshasa et qui ne ti kuna bisike qui la reza facile te bon contact malade ne to zulaka malade so contact na biso abengaka to solo na ye soit atindi famille aye to solo na bango to contact to tuni ye ndenge ni azoyoka ko dévoiler ndenge azoyoka bon to yoki to notifier pour ça kaye malade ne tout enregistrer to enregistrer na registre na biso to puis diagnostic na ye et puis to yebise kisi oyo il faut isengeli pour la santé na ye après ça to yebise montant yende otina mbongo so atini mbongo to sali proposition ya otindile kisi misusu basepela biso de la charge ya otindela ye biso na to yokani to tindile kisi misusu famille aye ko récupérer misusu ye moko alongwe kuna aye awa azuba kisi na ye azongi na yango kisi ezate soko ye kaka pa na biso ongana zo bena boto tekilo kisi non ele kala ande wana te biso soko ye to bandaka viko to fasa l'examen so ça l'examen on ni so ko découvrir pa na yo to ko notifier na cahier et pour expliquer yo ndenge nini malade ne salaka après les explications to noter na cahier et puis premier kisi to pesi yo vaccin so ça c'est place pour le vaccin même kisi ko ye lo kuna premier kisi ko meleza vaccin mais la maka ndenge moko te na batu nyonso
na bato oyo baza makasi baza septembre eza un peu mwa mapasi te bamela vaccin sec donc amela lutu moko na bato oyo bazaki tension akomi na faiblesse problème mwa motema problème oyo ezaki mwa inquiétude ezali azwaka vaccin todiluaka yango tosangisa yango na vitamine na biso toza na vitamine yango tosangisa so tosangisi yango wana akomela so sec te ekomi dilue epuis akomela yango mbala moko te akomela yango 3 fois vaccin oyo ezalaka soko omeli yango mokolo ya liboso ya mibale il faut omela yango après 14 jours omeli lisusu après 14 jours omeli yango soko omeli yango 3 fois c'est que ozwi yango kill complet donc soko ozwi omeli moko eza neti dose donc na mutu ameli sec akomela yango 3 fois ameli lelo après 14 jours ameli après 14 jours ameli mutu azwi dilue akomela yango pendant 3 jours ameli lelo lobi wana kuna après 14 jours azongeli lisusu donc soki 3 jours eleki ya vaccin 4e jour 5e jour obandi siko bakisi oyo oza nango toexplike kisi ndenge omela kisi eza te komela na bagobele na bavere na bani non kisi wanatanga notice obikena eza 1 cuillère ya café ozwi 1 cuillère ya café 1 cuillère ya soupe ozwi 1 cuillère ya soupe osangisi omeli dès omeli vitamine nde oyo ozomela le temps que ozomela yo nde moto akopesa so rapport que non depuis na bani omela kisi voilà maintenant comment je suis en train d'évoluer que non depuis na bani kisi nazolala nazolia nazosala boye ok biso tozoyoka wana et puis tu évoluer petit à petit nous évoluer kisi ekosi na so to te nayoki nayoki boye il y a certains kisi omela ngo lisusu te peut-être continuer à 2-3 kisi mais c'est façon de évoluer pendant que ozomela kisi nzoloko eza te ekili eza te tosengo mpe eloko toyela biso eloko mpona santé mélange mpe eza te na bakisi mosusu ya mindele mélange na kisi ya mundele eza te ere omela kisi na biso ya mundele otiki kisi nyonso babanda même diabète okata bainsuline okata bacomprimé okati donc ozomela biso surtout na cas ya diabète eloko tozomona motu abandi traitement ya diabète mpona biso sucre ekomata to ya sucre ekomata makasi ekomata mai na komata wana basymptôme oyo ezalaka soki ozali na kisi na biso nde sucre emataka ya kosala bacrise ya kosala banini ekozala te donc okoremarke yango kaka soki oke na kotalisa glycémie na omonaki sucre emati mais na nzoto boye en tout cas yo moko milobela okama okoyebela ngo kuna mais na nzoto no boye eloko moko ekotungisa o faible non oza makasi mpo kolia kosuba poni en tout cas yo moko oyeba vraimen keno kisi na omela mpo na nzoto na ezo ramener quelque chose mais sikoyo soki moto aza libanda neti bata France Belgique États-Unis baolanda biso sikoyo na bata Hollande aza kuna mosika moyen ya sur place asala examen eza te abengi abike no ngana na maladi bona na posa kisi sikoyo na ka wana bosaka ndenge nini na ka wana tokosolola biso na ye tosala diagnostic apart téléphone ye akobenga biso totie bien libre ve goza mpo ayoka bien ye ayanoli ke no tala nde nayoka tala nayoka il y a certaines questions ovie goza akotuna ye est-ce que nzoto boye oyokaka est-ce que boye oyokaka yende kolo nzoto sika oyanola ke non papa nayokaka boye salaka nga de wana siko ekosunga ye à partir wana nde en tout cas oyeba kocollectionner oyo il faut asala mpona ye et puis soko asali si tu ebisi rapport que non via conclure boye esili nde soumettre na traitement. Ok, avant que tout soit papier ou akendaka na kati ya zamba vie goza question moko yelinga bamibali ebele baokoma mpe na faiblesse sexuelle nde balobaka est-ce que wana mpe surtout na batapoto ebele bazelaka nini wana baza kolela ngo kolela nda kolela eza kokende mpe ezosoigne bango mpe epuis makambo to ezongi normal makambo eza boye mwana mobali soki batetana eza kosalema lisusu te akomi impuissant mais soki batetana eza kosalema na yango na kati na nzoto na ye eloko eza koderange eza kobeba eza kobeba akomi faiblesse sexuelle après nsima na yango bakisi ezali nawe eza kotraite baimpuissant nawe eza kotraite faiblesse sexuelle kombo na yango force masculin bongo bainfection mpe yango mpe bakisi yango mpe ezali nyonso tu ezali en tout cas bakisi na biso eza nzete ya kotokisa te totokisaka banzoto te totiaka bikila te tokataka motu nzoloko te totondolaka mpe bandoki te toza banganga te toza mpe baprofete te kasi biso toza basava makambo na biso tozwaka ngo na badécouvert ata bakisi tala oyo kuna nde ye moto aza nani
chose babengaka laborateur okozwa nzete nani oyo kasi laboratoire ok tozwa ye nano parce que tolingaka toloba avec bapreuve à l'appui. Alors monsieur Papi, d'abord topesi yo mbote awa pembe na savon vie goza yo sarani aza laboratoire ngam nasala bakisi baproduit nyonso kokosoma mpe baproduit na bazamba ngam nakendaka me akulungongo besingombe bamboka nyonso ekotaka mpona kosoma baproduit ngam nakendaka mosala nyonso ya bakisi ngam nasala yango baproduit nini yo okendaka kosomba na kulungongo parce que kuna todi eyaka banzete okenda kosomba baproduit nini bon banzete ebele nasombaka so naexplike bato bakoyeba yango te bato bayebi te enda kosomba banzete ebele ya bakisi ya diabete ya prostate ya cardiaque ya hémorroïde ya tension presque maladi bato kobota nyonso yango nakende somba fo baba mibali kozanga force banzete nyonso nakende somba sikoyo bamélange wana vie goza moto apesaka badirectif to ezalaka bino moko apesi kaka bino luka banzete oyo boye nango bosaka nini bon ngasi alakisanga ija depuis na banda bomwa moke azotaisanga ti asala azotala nazomona azotuna mpe baquestion alakisanga deja ezala kote dose si nayebi dia badose nyonso esi alakisanga dia badose kosala badosage nyonso nayebi kuna natunaka tungisaka esu te osi alakisa dia nyonso apa nanga to bakisi wana so moto ameli deux fois te biso tolobaka te nde bango moko bazomela kisi bango moko bazosentir bazopesa mpe sango. Ok, merci beaucoup. Yebisa bango komona komona na Papi Ndeto mwana vie goza ya suka. Ok. Laboratoire mwana vie goza ya suka Papi Ndeto. Ok, merci beaucoup. Alors, c'est yaka na tout à bakisi, c'est-à-dire to bandra pe. On peut bakisi. On peut ngalo kaso ba bidwa mai. Expliquez biso non. To ke lesko moko bakisi au mona et elle va combo tout bana d'abord où ils kisi comme on a le force masculine c'est une fois pour les hommes oh il y a une balle force là oh il y a une balle kozaka oh yo to ça bana poto balingaka malema donc oh ya mibali oh ndeza bata mutu na problème ya kobota soka meli oui ozo bon c'est qui mobile nyonso yango le mobile oso ajon yene mutu wa biso que non depuis na mela qui on bona boye na zongi fumane ne na zalaka. OK ya mibali ya mibale to na diabète to na deuxième type de to na deux diabète to na OK to na deuxième type de diabète oh donc oh to benga diabète tulomba to benga point pour soko sengi no rozwa alors biso senga diabète mais to na kiso sko to sengi guérison ya on to sengi diabète wana ezwa mbano nango donc ya oso ko melia izo raizo vraiment ko aussi ça diabète ko ramener vraiment donc ba sebana yo ba glycémie normale donc diabète on a son problème maté très bien ya misak auto na vitamine complet auto lobaki to na vitamine biso ezan nzete ezan oso les nzete mais ya vitamine donc on va soko meli yango morphologiquement ba tso ba mono la vitamine o komona ke o yef manzoto et puis lié ça makasi ba to za ke perte appétit à partir de vitamine o ba lié makasi ezan vitamine donc neka kamna ça vitamine so vitamine yango non to vitamine C vitamine ya a combler ça vitamine complet ezan que vitamine na mozangi yef za na mioso na vitamine tika longola chapeau pour mona ngamo vitamine ta matama na ne komi et grâce à vitamine pour na damaralis qui était pour la vitamine vie goza des fois go douter hein andré rappelle la caméra mais la raya yango tout continuer to za na kimanunu oyo eza kisi eza antibiotique même makasi na pour na mine OK bato balela mine donc ye azo banda par mine puis akiti na tige digestif et puis akiti na estomac donc asunga makasi pour na mine très bien donc na batanini kasama bitu donc tige digestif no tibeza na problème tige digestif yenda sunga sikoyo na nyoso wana na corona parce que on peut la tige digestif oui corona to yebisa bino to expliquer place wana oui mais yepe a important na yango importance na oui oyo donc corona maladie mokie obanga no kututé oyo to yana premier type de diabète donc on a tangina diabète tout lomba auto suka na diabète donc so un diabétique par la biso il faut o wana aza obligé ko mela o pas obligé ko mela donc elle doit mela tous les deux a yene mtu akoyeba ndeni ni ekobetela ndeni mtu akobenga biso ya loba mingi zate donc diabète yango très bien alors tu continuer au squeeze au landezani pour non mona kama song oui toi na kama song eza mi balé oyo eza ya kopakola donc na ba ko bazana ba douleur nzoto bazana kama songa kopakola o kama songa oyo
so basala normalement victime net victime donc yandi basala la plus pour commencer donc n'importe quelle douleur so na nzoto nzoto ekosunga makasi na libumute na longité OK mais na place noso eza na mukuwa na poitrine na makolo na maboko na bani sirne to continue la rata mabiso to continue la bato ya rhumatisme bani donc oyo vraiment pour na bango eza bien fait OK oyo sikoyo oyo eza ko pakola alors ya mibale na eza oyo sikoyo ya komela oyo eza kan kamasongo ya komela lisusu donc oyo eza ka oyo papakola ka oyo ya komela sikoyo donc tout ça na mibale donc kamasongo ya komela na ya pakola très bien oyo landi tout ça na kengola oyo yango saka ni ye azosunga bato ba prostate ba diabétique or le quoi dans un système moko tout le système immunitaire mutu e bouchaka ça la problème yene mta débouchaka donc erzo oza la diabétique oza la nini o il faut mela on ce qu'on tout ba kanisaka netu mta na prostate ayi besoin to ko ba pese qui ça dit ba combien diabète a réclamer tinga dans diabète té les autres traitements oza pas la biso donc soit comme qui va le pourquoi a combien yenda ça na ba hernie ye asunga makasi tingola sunga makasi ba hernie OK tu es na vanza za antibiotique ba tu pas problème makila pour azanti makila donc antibiotique makasi vraiment pour makila pour renforcer makila ye alande la makila makasi tu es na antimicrobe comme le mot le dit c'est antimicrobe donc ye pas na microbe na nini ye azala makasi oh kuna fox hein te on a ça qui sa prostate la solution pour ta prostate la solution est ta prostate bata prostate ne to sale bon solution mususu yi awa après bango to est qu'on kunti ya kutungulo donc kunti eza pire oh na bato ya prostate azana kunti na ye ala kunti na ye azana prostate azana kengola na azana diabète na ye en tout cas masuba wana soki kaleka kako azo kanini te na ebité donc ko sunga yi makasi très bien alors tout maintenant au fond c'est-à-dire les belé. Faut dire que Baptiste est belé, mais il faut dire que Baptiste est bon dans la bidon. Bota est-ce qu'on est ni komaka parce que awa tout autant mola pas maté. Bota est-ce qu'on est ba produit komaka. La qualité pour que et qui les États-Unis et qui en France et qui en Belgique et qui en Hollande et qui en pays belé Afrique n'engé qui en rapport ba mela. Bota est-ce qu'on yango. Bano expliquer des choses. Bon. Ne bon na ya bidon ko na siko pour e ya pa na yo malade. Batine là-haut 5 litres té. Batine ba gamme ko yela boye. To ça na vaccin. Ouais vaccin. Vaccin yé. Vaccin oyo ce que comme lio. Eza sec. Donner au moins eza sec. So eza dilué te na to matsango ah. Ce que comme lio pona romela kaka lutu moko incuration. So ki na mwana batala âge. To kende soit na cuire à café, soit to kitine ba matanga ba goutele ba gout. Batangiro c'est un gout na omeli. Ce que c'est va mélanger de place wana to kocha vitamine. OK. Vitamine auto sangisa vitamine na biso moko, vitamine na biso yeyo. Yaw vitamine na bino bosa on a base ani. Nzete. Ils ont nzete vitamine complète ya yeyo. Alors so ba komeli so ki singo ya pa na yo ndenge comme na pa no ezane milangi o komona. On mona étiquette oyo, on mona bouteille oyo. Donc so que mon étiquette ni nite yeba ko kota ma biso ah, ouais ba za étiquette na yebinenge zalaka. Oh na mon étiquette wando okoki ko tuna ekoki ko zala to tindi pro étiquette zate so comment tu ches paradra yeba pesa biso mais ya mingi na étiquette fait zala na ka étiquette ko mona DKNN le wana est-ce que comme ya maison OK et la tinine DKLN vieux ko ça expliquer bien les asiko wana nde ya do wana cacher ce ko ya maison ya vieux ko ça siko OK DKNN donc qui c'est yela ka bolo siko ndenge yaka soto cheli na système de tela na poste soto che il faut pas peser en ne va peser souvent kir oya mutu pa yela ezala mingi de 3 à 5 kg ce qu'on demande de poste le tarif ya poste n'ezali de qui c'est comme très bien merci beaucoup alors toujours continuer malembe bandeko belé ba kufa à cause de ignorance bo bebe ça va mbongo belé na bakisa mindele bozo bika pété na complexe vie goza bozo mona nenga olobaki moko ata moli ba mboka tout ya monde mais azonga mboka na ye pour na mayelo nzamba pesi a bénéficier na bana mboka mais peut-être le gouvernement na biso ba ko rêver bo tia confiance na bato mosusu ndeko ba kiso bozo mono eza ba vrai biso moko to mela rango donc deux doit ba témoin vivant et ba kisi ya vie goza ko hésiter de so goza wapi ya ka sumba ba kisi alors donc il ne peut pas clôturer parce que
même André Njeka réalisateur nanga soki moi vidéo ali Raf Ngindu pe aux États-Unis a beaucoup en raté ils a ba vrai qui c'est ndinga osaka na te vieux goza osai musa munene pour nous sauver milima ba di campo esa boye po na ko sauver milima bato nga ana za boye po na za mutu oyo nzambe apona apesa mosala oyo ezala profit na lulendo na organisation na botombwani ya Congo na Afrique mobimba ekota na classement ya ba pays développés, continent développé lokola Europe, Amérique, Asie. Biso awa en Afrique tozaka na sous-développé. Mais makambonga na yebi ono kokuko sada soki l'État soutenir nga a protéger, il faut pas protéger nga. Sinon komona pakoya ko bomanga lokola kosekana. Na ba ennemi to batu ya ba continent musu. Mais awa ba américain ba ndi ba soutenir yo zo bang ça opété. Ba américain ba protéger yo. Ba américain yango nga na ko delela ke gouvernement na biso a protéger nga. Po ba américain batala ka ba baluka ntamo. Aba ça sala boye mbete pe au monde ba baluka linga babo minga. Po makambo oyo tikali esale matin Congo azalaka toujours sous-développé. Congo tondani na biloko nyonso nzambe atiela biso kati tolelaka yango te tozwaka nango profite toza vivre toujours sous-développé na pasi mpe kaka nga nalingi Congo Afrique mobimba comme un continent bien développé et continent ya cadre ya grande puissance na yebi makambo tokokosala awa na Congo soki tosangani na ba peuple na ba autorité tokosala makambo oyo kokotisa Congo na classement ya ba pays développé ou bien continent développé ekokotisa mpe biso na grande puissance baza boye baaméricain baza bapremière puissance kasi biso na baaméricain lokola baza welanga baza na makambo bayebi ke biso awa soki badetache nga après biso tokozala contre na bango tokosala makambo oyo kobotola ki premier puissance na bango. Alors mais vegoza motuna suka coronavirus yo pona o so moto aye nango to moto aza na maladi wana ozana ba kisi o soko pesi abiki pe mbala moko eza question na nga suka kisi ndenge tokosala yango moto aza na corona aye topesi ye vaccin vaccin mpo ye asalaka recherche adukaka nzoto mobimba esika akuti microbe abundisi esika akuti malade abundisi apres nsima nango akoneutralize microbe wana microbe akonora eza kozala na poumon ozo yo sikoyo microbe wana yango wana ozoyoka ke kozala pembeni te na moto aza na maladi wana ekokontamine po ntango tobenzaka mopepe ya libanda ezalaka na elema mibale oxygène na acélaire bosiko soki eke kosangana na mopepe oyo naturele ya nzoto na yo ntango okobimisa apres nde ntango microbe oyo wana euti na chose na poumon après ebimi yango wana eza kokontamine bato. Donc bato baya pembeni na yo bahésite te baya à travers vaccin na bakisi mosusu bakobika na bango bien po déjà bato ntina l'Amérique baza tunanga balobi vie koza mais ndenge nini lokola kono ekoti na Congo est-ce que yo oza kipe makambo yango mpo ya kobikisa baninga to ozokipe na yo te nga lobi te foti na nga te faute ezali gouvernement ezali gouvernement azalaka relais na bapeuple lukumu ya bakonzi makambo bapeuple mpeza kosala yango wana bakanisa yo mpe voilà sikoyo soki bakonzi basangani na nga kisi oyo ya maladi oyo nasi nasali proposition nyonso ezali déjà vaccin oyo
ekoatake kolonga après savo zolongola na batage tina bacicatrice savo savo wana makambo ezali soki obandi kosukulala yango ata oza na rhumatisme akositisa yango ata oza na microbe na chose misisa na makila akositisa yango ata oza na maladi ya mpese akositisa yango ata oza na maladi ya makwanza akositisa yango ata oza na lepre akositisa yango ata oza na maladi ya bintuntu akositisa yango apres nsima nango nde makambo ezanananiwaa sikoyo nde gouvernement iye mutu ata kopesa retard tozwa lokumu mpona makambo ya maladi oyo tokanisi bayoki déjà bakoya kosoutenir yo alors tokomi na suka secrétaire numéro ya contact oyo bato baa na posa ya kobenga bino bajoindre bino bakozwa bino ndeni numéro ya contact eza facile so babengi biso na plus 243 81 027 56 23 bakozwa biso Bandela. Plus 243 81 027 56 23 Baozabiso. Merci beaucoup Nakanisi ya Viegoza merci na yo hein. Mais ba bisanga ba bioza na ba yo okobisi mbula combien? Ngana kapo na bokama na 1932. Le 29 décembre na 22h ya butu. Na Mbanta Tsundi Nord. Na inkisi kisandu olongwa na kisasa kozala na kotambula kana presse okomi na kisandu na inkisi nde esika okozwa bification na nzela oyo ezikendeke na zongo mais eloko bato baomona nini yo babi banjazi baolanda yo ebele ntongo ozalaki jeune vieux goza banjazi ozalaki yanke mpe akala yo bato bayebi yo ntango wana bazali openganga nzete ya basi ya solo bazolanda okolanda makambo ezalaki ata garso bavie aliza kodinga mwana mwasi asasala jesu aye kolandanga mpona kende kolempolela ye nzati wana yaso naza kokosa te ngakosaka te nasala kosa donc banjazi ebele yo vieux goza ozalaki somo ozalaki tireur d'élite wana banzadi balelanga ti mwaye te mais sikoyo ozalaka na bango ati lelo te sikoyo nakoma moto ya makambo minene mais okabelaka banjazi ndambo okolemba bango okabelaka misato kaka obandi okende obomama na se ya meta po banzazi baza koya kotiltire yo wana opesanga bakisi soki nalembi mwa moke bopesinga kisi moko kisi force masculine yako mais na vitamine ba vitamine bata mwa kala wana bayanki ono ozalaka nango kala ezalaka kaka wana nga natika makambo ataka mibale po oyibi balangi ebele nani naki anglais babengaka mbote good morning awarulu bon naki allemand babenga guten tag sadi bonjour guten abend bonsoir good tag bonne nuit ok bon naki portugais babengaka nani bon dia está bem muito obrigado ebongo siku bakiyanke na obanda olobaka na kongo awa na kinshasa na bamasa na wakala viegoza obosani natangu banani baviegoza banani de vie dangwa bazalaki bana nyonso wana nga présent ntango nga nazalaki garso kisasa ezalaki kaka kuna na chose na ville na kalina oyo bakombisa gombe après na cité na citasi na Bruxelles après na kitambo bambinza wana kutunenwe tonga mito tokobeta lisolo nango ntango tokoyambala nsima ata awa nyonso ezalaki ezamba alors tosukisa lelo pesa kaka njazi na yo moko ya kala mbote ata mibale kaka nzazi moko kutu nzazi oyo ntango nakoki jeune boye papa famille bayambingi nga nzazi siko nzazi wana makambo nyonso tu doti tu makambo nyonso esalami menga orke do
eloko ezala kosalanga mpona naye kodesi donc okimaka ye nakimi nanga kasi sikoyo mutu moko ayaki na poso eleka te akutanaki na nzatu yako alobike nzatu ngai kobanda tokutani na ye me tosololaki makambo na yo alobi atekiratakoyo alobi topeta ye mpo akolanda otiawa akolanda yo alingi aye kotalanga kombo ne bike son mari apesi ye mwa mbote ekati c'est pas possible. Merci beaucoup. Je pense que tout c'est tout se détendre, mais c'est un savant congolais. Tu es belé à cause il y a orgueil, ignorance, na complexe. Ça dit maladie belé zo bon avant l'âge, ils à cause de l'ignorance. Monto bozo mon dans un monument pour n'amboka na biso. On va pas attendre demain pour que toi ou le bakasa qui s'inventer. Ils attendent le gouvernement na biso, ba congolais tout partout puisque vous en a 4 coins au monde pour soutenir papa. C'est un monument. Ba kisho bozo monezo bi qui s'allie c'est quitté. Peut-être au bébé c'est ba mbongo belé ressemble ba qui sa cher au bi kapété. Mais ba kisho neza bo bi na filé parce que biso monde to boto melango. Donc so moninga moi matam moi nini ya pour to melara kisho. Ils a coup direct. Donc ba maladie à lobby so bozo bela yango ko buka na te bimisa mbongo somba. Je pense que il faut ça la bien ma casse koleka. Tout comme Inasuka, merci beaucoup à mon équipe. André Ndjik on a téléké ma fumbi. Hein, directeur technique ou ami kitisa na ya 25 ma solo na nga mukete. C'est dit que bakamana Raf Ngino na Congo Promo aux États-Unis, na Dallas. Si des agas en moko et pas Raf Ngino na Congo Promo. Moi c'est Homos la noblesse. Numéro est affiché. WhatsApp, ou sur na Facebook, Homos la noblesse. La noblesse en Nemo. Nous avons appris à tout. Merci beaucoup. Tout le temps prochainement. Big up.